Ouais, c'est bien moi Eclipse solaire mososo Yesu le roi de fimbu. Moto abinisa mokili. Nayo betela no lisolo ya site, meilleur site du moment. Oyo ekangi ba faire na partout dans le monde balobi bolanda bongo Canal Future News. Site oyo ezopesa bino ba news oyo Nzambe asali en attendant affaire eleki kaka sikoyo na 12h 12h30 bozwi yango déjà. Donc tozala branché, bosabonner massivement na site na bino ya sika, chaîne YouTube Canal Future News. C'est bien moi Yeso animateur. Soko sakani fimbu fimbu chicote Canal Future News enyati bango fi check. Balobi bana Paris, bana France, donc site ya sika ebimi mikolo oyo Canal Future News. Donc so bolingi botala Tania penepene ya Betty Masengo, donc ba gros bisous bolala na bino nyonso, bosela abonné donc Canal Future News, ba gros bisous quoi. Zala te mpe ekomi babi mopepa sika nini kaka mopepa sika Betty Masengo monde entier tokolanda nini? Canal Future News, mama kitoko nde eza wana, masolo ya mboka eza wana. Oyo eza vie nzora te, musique ya Congo. So olingi oyeba yango wapi? Na news Betty Masengo lilala orange. Bosabone ebele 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 vraiment, bozwaka mpena batélé réalité ya bavie ya baartiste congolais. Nayebi te vraiment. Betty Masengo wumela, Betty Masengo mwasi kitoko. Canal Future News, Canal Future News babiki tala. Kolo Nzambe, merci. Mokeli ya likolo na se, Kolo abatelaka biso toujours, azokoba toujours kobatela biso, na biso na bafanatike na biso na bato tout balingaka Canal Future News. Napesi bino mbote ya ebele makasi esika tout bozali. Nayebi ke heure oyo eza rendez-vous kaka moko tokutanaka na bino, ezalaka toujours na Canal Future News. Alors merci beaucoup na boss na ngai wana, koboya te, nakobosana te avant na banda makambo nyonso, surtout na boss na ngai Dave Mobama. Balobi boss ya solo, osala makambo kitoko. Ngobila Rugo Mokusi ata loyo amona liboso na bino. Merci na mama na ngai Betty Masengo. Balobi oyo aza mwana na azobima na nsima na mopepe oyi mopepe naza nango mikolo mpe na kando naza nango mikolo so tokutani na yo mabe kozala makasi. Merci na Jean Bilongo, mo cameraman andro depuis célèbre ya molai makasi, aosala mosala kitoko. Bango na je suis facile, babi bango nyonso mikolo oyo toza na bango awa. Nayebisaka bino idéologie ekokwea te, mabe mpe kozala te, parce que mosala nde mosala, mosala ezosalama. Merci beaucoup na bana tu ya Poto, balobi bana ya London, bana ya Canada, Bruxelles, Paris, na mosika. Namoni bango moko vie nanga John Lubila l'exceptionnel na kati ya Dallas. Salutation na yo vie esika mpe ozali. Ndenge nabeta bino masolo, nayebi mosala ekolemba te, tokocontinue toujours mosala na kolukaka bato tout nasala bango boulot, baartiste ya musicien, badanseuse, bato tout tosala bango boulot. Lelo naza na Sara. Balobi azali danseuse ya makasi ya Wenge Musica Maison Mère, oyo abinabina, oyo Diego ayembela Sara, Sara okobomanga Sara. Sikoyo lelo bakoboma Ngudila Rugo Mokusi Atalo. Sara, bonjour. Oui, bonjour. Boni santé? Oui, santé kitoko, par grâce de Dieu. Nde santé eza bien bon. Yo ndo nalinga makasi mpo batelaka toujours tai. Balobi bouti Tanzanie, concert eleki ndeni? Parce que babi bambula edérange bino kuna. C'est concert elekaki bien? Concert eleki bien malgré bambula, mais eleki nango bien, nyonso eleki bien bien bien. Obini so kuna makasi? Oui. Ozwi mpe mbongo ebele? Ah, mosala nyonso mbongo ezangaka te. Mais Sara, so yebisa biso sekango ezalaka nini na baconcert nyonso tu? Yo voyageaka kaka, omona baninga bakei ta mosu, omona mwa de batikali, mais yo faut kende. Ezalaka nini? Mwa biloko ozalaka nango? Te, ah, natikala pe natikala tikala. Conseil nyonso otikala? Baconseil ebele kutu, ebele natikala, natikalaka, eza mosala. Biso toyoki babi okendaka trop, ndenge yo olela okotela baninga mwa kuse, baninga bakee te mpo okende kaka osalaka mosala, okaka alingako mingi koleka baninga. Naa na tana te, nazala na tana te, ovandela bakombo ya bato. Mamu navanda epa président na nga nde nasola na ye. Président na nga naa na posa boye, apesaka nga mpo atalaka nasalaka mosala na nga bien. Jamais nakoninga nakende to nakesala mamu. Naza na tana te, taka naza dollar, naza s landola ve na nga mokusa talo. Sara S Landola. Ah. Bowuti Tanzanie boye, boza na kati ya Kini oyo, bowuti mpe kobeta so concert moko quelque, mais nayebi ezalaki journée dimanche. Dimanche bobeti concert moko na Kinkole wana. Elekaki ndenge nini concert? Concert eleki kitoko ya CNL, taka CNL donc ndenge ebuka, taka piscine, hein? Donc yo oloba kutu te, taka. Eh, papa, balobi nde, hein? Nga aloba ebele te. Yo nde mosala makasi. Nga nde mosala na kombo. Sara mosala, Sara kombo elobaka mingi te. Okoki obanda na yo, mais kombo eza te. Babi mosala ifo ozala na identité. Mosala ezala na makila mpo so makila no esala na mosala wana nde etindi ozala na identité. Nga to chrétien ngo finga na Sara mpe na ozalaka Sara S Landola. Naotya nani? Naotya motu te. Naotya biloko parce que naza na caméra. Eh, te wana vie na nga jamais nakotia mosapi. Natya so natie mokolo lokwa ye mosapi seki mabe. Mosapi na eza na bakolo nango. Te, ya na bakolo nango te, eza nde naolobela kaka. Combien des années pembeni na Werrason? Ah, 8 ans. 8 ans yango. Ba 8 ans, ba 9, donc ba 8 ans, ba 9 ans. 8 ans, 9 ans pembeni na Werrason, obénéficie mpena mwa makasi mpe pembeni na Wera, namoni. Oui, bénéfice na ngai ya ebele kutu. Merci kaka na boss na nga, donc président na ngai Igwe Motema, mama Sylvie Mapata, eh, papa Ezose na Gradi, eh, donc motema motema bato ya mama bato, eh. Merci beaucoup, merci beaucoup, Sarah oyo azali danseuse ya Wera. Sarah, mwa mopepe moko eza mpe na kini ya baoloba, balobi bino bogangaka trop, bino badanseuse ya Werrason. Biso na maison mère, biso équipe nationale, bozotambola makolo, bazomona bino na samoi na ndenge osakana te. Oh, bomona biso na se ya moi. Wana bakare te, bozotambolaka makolo boye. Eya musique nawela, naokima mbangu. Boza pembeni na Werrason, bino bobetaka trop, boza équipe nationale. Naokima mbangu te, keba yo moto okima nanga mbangu. Bokomi na tama boye mpe boye, ozangi na mwana likolo ya owela. Nazali na posa motuka, ozangi na mwana kaka boye. Lelo oza mpe na motuka, mwana akota na kati bwana, mwana mwa pembeni, esala ndeni? Yo oloba bon mpo daso oboti. Te, na ndenge abongo te, nga na oloba kaka. Seke baninga bateki bana, seke baninga bateki bana mpo bazwa. Bana te, nga na oloba na sens na nga. Nga na oloba mamu na nga, nga na na temps olanda bango te. Nga nde so baoloba ebele, seke bango nde batia biso ka se biso tozala na temps wana te. Ta toleka bémission pa pamba te, toboya yango no mpo tokoleka na temps oyo basepela na biso, baa na posa na biso, toye biso toza te. Kaka naleka, naloba, ndoloba na mikumisa na eh, eh. Identité nde identité. Président na ngai Igwe, merci mpona identité opesanga. Merci Werrason mpona identité opesa Sara. Balobi Sara, identité oza pa Wera eza ntina makila, ntina nzoto, gara toujours taille mopende, makambo nyonso tout normal, luketu toujours en forme. Esala mo eloko moko bike, oyebi eloko okudika ndo bwaka Sara, eloko wana nalinga yango ti lelo. Ozoyeba kri yango? Sara okobomanga, Sara, Sara, Sara ye, Sara okobomanga lelo, Sara, Sara, ah, Sara ningisa tokileka. Ah, oyo eza Wenge Musica Maison, babe esika formation, esika danse, mambo ezalaka. Bozomona Sara yeyo, Sara, ah, yebi nako mama ya Jawara, nako pike Sara loketo wana yo kata ba biloko. Obi. Loketo obinaka na bapodium, tomona kokata biloko. Ah, bakata ya ndeni nako mpo biso toboya na biso. So na mina balolakisa nzoto na mpo na na taille ya bien sa tache, so na mina lakisa, bomonaka. Singa ezali? Eza wapi singa? Nalata no singa te, nalata. Biso olinga épreuve, tala esa loketo, singa ezali? Singa ezalaka te, eza ndeni? Singa eza ndeni? Singa ezalaka te. Biso eza ya makila, biso peme na bos na biso, tosalaka babiloko wana te. Eh, tosala yango te, toa na tana toke ekata po po olingaka kaka mingi. Loketo yango balukaka bo makasi. Balukaka mpo yango eza ya kobotama, yango eza ya kobotama banda bandeko na nga, eza ya kobotama. Eh, pardon ayo. Sara, ozoloba mpe ebele ebele awa. Sara, ozoloba ebele awa. Bino bomemeli Wera richesse moko mikolo, bino badanse surtout bozala kata Wenge Musica Maison Mère ya bazemi. Bazemi? Équipe nationale yango eza équipe nationale ya bazemi mpona badanse. Ya wana te, eh, na nde nongo oloba bongo. Mama aza na zemi, yo yebi yango. Ah, eloko te wana, botika bango ebombana te, ezala liboso, ezala ndeko baoyo wana boyoka na bilobela ya mokili, babilobela kaka. Messi mpe bakosi kaka, Messi mpe aza na zemi, bokomokosa oyo Messi. Kosa, bakosa ya balokuta. Kama na nga Lionel Messi, Nzambe ya mopende, vrai chéri, hein, donc vrai chéri ya dégâts. Bafoto epanzani na bafacebook partout, bawhatsapp, balakisi biso Messi mpena libumu monene. Yesko Messi azomwana te na okese pwani. Messi azobela, Messi azobela to bautaki Angola, bayaki, azobela, aza, il faut baopérer, il faut baopérer, aobela. Mamu mpe, donc mamu kutu ezali kutu ya depuis kala, depuis kala ke baavanda mpo faut baopérer wana, nayebi yango te, rien. Mona evimi, mamona eza opération. Eza opération. Mais soki opération ekomi ya libumu ne ebongo, seke ekoma mabe. Ah, wa biso, biso na Nzambe nde to Nzambe nde totalela nano Nzambe nanu, après Nzambe nde toyoyeba makambo mosusu nsima. Sikoyo Sara, pembe na Wenge, na Wenge, pembe na Werrason, na Wenge Musica Maison Mère, balobi bino badanseuse, est ce que lobi bozalaka mpe na idée ke lobi nde tosala mosala na biso boye mpe tobala, tovanda bandako na biso, tozwa mpe mibali na biso? Parce que toyoka ndenge babangaka kolinga bino badanseuse mpo bino makambo ebele trop. Te, eh, yaya, bo Nzambe yo nini? Yo olingaka na mokili nde Nzambe asala omwa mwasi boye. Ozala noka na mobali te. Toi basi faut tobala. Mibali babangaka bino po bino boa na choc ya makasi. Eh non, babanga biso nde. Mibali babangaka biso te. Soki mibali babangaka biso mais bazalaka na biso te. So ndeti toza na bango seki donc so toza ndeti na bango seki babangaka biso te po toza deja na bango toza na mibali na biso eh. Yo oza na mobali na yo? Eh, na na mobali na nga. Abala yo? Oh, boso to prepare mambo oyeba ndeni. Kasi faut toyebaka biso oza bato ya misala toyebaka eh, Sara minute oyo ba prepare ba makambo po biso pe totya nanu naosala no mosala na nga nakomi no na temps obala te naosala mosala soki temps epesami ya kobala na kobala naowela ngo na motu te mais take naza mwasi un jour faut nabala mais na minute oyo nazosenga te nabala te na mwasi na obala mais etake nano naosala no vie ya miziki soki ekomi na temps kobala ke esengi ke faut navanda naovanda nabali nasali foyer na ngai yo oyebi ka nde ezala Okendaka voyage trop, oyaka olingaka mpe mingi, obinaka makasi mais babiti lelo bozovandaka toujours na bandako na bino ya ba parents na bino, ata ba studio ya pamba bokozwa bofutela te mais bozoganga kaka equipe nationale. Baya batala topanza sango. Totambusa mikro. Tala kuna nde totongo bomoni te totina bino palette. Soki totambusa ba mikro na ba palette tomona bilaki soki eza. Eh, mokolo mosusu mpe botambusi boye botambusi mpenza boye bomoni mpe botambusaka ko botambusaka toyebana misusu baya basali te ndeti na bakote bato mosusu baya basali te baolinga te me biso botambusa ndeti nga na quartier na nga naoyoka soni te mpo nazala mpe yo mwa mwa boye te Baloba fille wana azala boye azala boye na simple comme bonjour mutu tout nazwaka ye lokola ndeko na nga ah. Ndenge ngai nazwaka papa Jean Bilongo lokola père na ngai ya boulot ya mosala ya makambo tout, nde nazwaka mama Betty Masengu mère ya mosala, ndenge nazwaka eh, balobi Josue Fasele babiye mpena alingaka ngai makasi ntango moto apesi ngai Android mikolo oyo donc seke alingaka ngai mpena makasi donc merci beaucoup eh, na bino euh, Sarah pembe na Werrason osantaka mpe bajaloux mwa bajaloux baza pembe na yo Ah, jaloux ah, jaloux mambo ya jaloux ndeti kotala ke moto moko azala jaloux na eh. ah te naza na bajaloux te na bajaloux te yokanga bino na quartier na bino olobi nga lokola naza mwana barumbu nakolongwa te navandaka na barumbu natongaka bapale tu na barumbu eh. bato balobi bacamarade na nga trop basi mpenza te nga bacamarade na nga mibali nanga bacamarade nanga so oye kote nazala monaka bacamarade nanga baya mibali omelaka na bango badiamba na babiyo nde kota diamba maîtresse mpo omela yango na ndenge osakana te na ndeni bayebisi nga sia baloba verifie baloba na bango baloba nga atike bino boloba oza sika omelaka boloba nga esi bino ka 2018 naa na posa 2019 ekomela nga ya mbeya mbeya te boloba totike bino vi ya koloba loba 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 Donc nde babeti biso babi ke yo obetaka biloko bambenda biloko ya makasi eza mpe kaka koloba loba loba kaka. Eh, baloba na bango ata namela ya vie na nga namela namela te nyonso eza vie na nga eya vie na nga nga contrôle vie ya motu te motu mpe akontrole vie na nga te naa na temps te navanda namela diamba namela diamba te namelaka diamba te esprit na nga eza ya kobotama esprit na nga eza ya kobotama Eza te ya mbeya mbeya te. Danseuse nini yo obangaka à part ba danseuse baza na wenge musica maison mère mopao aza na ba danseuse Felix Wazekwa aza na ba danseuse ba ferre ba nini danseuse pena nini azalaka so azobina oyebi ke nga nabinaka nanga mais oyo pena aza danger plus que nga po moto aleki pe mwa moninga na mwa makambo azalaka malgré toboyaka na biso Koleka nga moto aleki nga ah, namona aza te. Bokisi to ata pa mopao ba danseuse mipende na nga ba sœur na nga ba sœur ndeti ba sœur na nga bango kutu babanda banda liboso na nga jamais nakolinga nazala na bango baza ba sœur na yo na ba âge mais na mosala te babina na mosala sœur na nga bango kutu nakolonga mpo baleki nga ba sœur na nga baleki nga na âge to na mosala na âge na mosala bango ba ba sœur baleki nga mais oyo génération na nga ba te ah, azobina makasi pa fabrigas wana pena dako yo ozomoni te bina pa fabrigas wana pena azobeta bwe tana te botya nde mbongo azobina pa barobino botya mbongo bobenga Sarah S Landola bobengi soi disant soki kingani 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 boye tokati ka bale Toluki nde na koboma bato makasi. Toluki nde na koboma bato makasi. Donc yo okoki koganye na yo. Ah. Zala na ngai ya poto osala émission na donc zala na ngai pena bato bayebi ke bato balekaka leka balobaka trop balobi ke Sarah luketu wana ozalaka nango wana makambo ya liwa mais faut tomona mpe mwa luketu parce que bato babiki makambo ezalaka na luketu wana toyebi te opréféré tobwaka eloko nini mponga mpe un mona bwakaka eh, ngai abina bina na na tana esu te na binela ye baoda bamona na bina bina na ogarde kaka na ogarde bande na nga. Naa na nga danseuse ya bibinela binela mwanza te. Tellement bino bomesana bino po koloba totike bino koloba. Naa nga danseuse ya bibina bina te, naa danseuse ya vantard te, naa danseuse simple comme bonjour. Donc naza ndenge Nzambe atinda nga na mokili, atinda nga te nazala rancune non. Nga ozala ata ozala ata patron na yo kingani alingaka nga, ezala nani alingaka nga, ezala yo nani po nasalaka mosala na nga kitoko. Naa na temps olanda bino te to garde ka bandi garde bandi no nga garde bandi na nga nga na garde bandi na nga na président na nga Hugo de roi de la forêt eh mo donc patron de patron boss makasi eh boss makasi valoriser boya na ye simple comme bonjour aboya na ye yo mona président na nga leki na te bandi ofinga na tana te totikela bato bilobela balobela toti aza atana te Ana temps na TV na nga yo oyebi na bina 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 ti lelo nazalaka na identite elongi na nga elongwaka te. Nini esala ko garder taille boye toujours ozala boye parce que tomoni ba danseuse bakoma faut na garder faut na garder ya mosala faut garder. Yo mela ba biloko wana te ozovimbisa bato wana. Mpo ani mpo elakisaka na meli. Safu wana tala motu matama tala libumu. Na na temps na te papa. Na na temps na te taka na oke boulot lelo mardi na oke boulot faut na kota dejà na dejà na retard donc ba fanatique na nga na loba ebele te hein bo continuer olinga nga nga pe na continuer osalela bino mosala kaka kitoko hein mingi ya oloba eza te botika olanda bato oyo bakendaka na bakomba bato na ndenge mabe bino botika bango kaka bongo Bando ozalaka bongo. Bino baye bolobaka batu bolobaka makambo ya batu na ba ndenge mabe bobeta lisolo ya ba Sarah na ndenge mabe Sarah yeyo biso moko tomoni ye awuti Tanzanie ye agardaka toujours taille aza toujours pembeni na le roi de la foret aosala kaka mosala azali na posa ba problème te yango awuti oloba awa aboyi na ye ba problème Sarah tokomi okende na suka ngai nalingaka kotuna batu mwa question mingi soki tolingi tokabwana parce que tokomi na biso vers na suka tokende na biso yo eloko nini olingaka te basala eloko nini olingaka te basala oyo mpena so basali yo mabe fo ekota Eloko oyo nalinga te basalaka ah. Oseki boye ni est-ce que yo nde oza boye basala bango yo nyonso oaccepte na yo tu bakosala yo na vie to mwana wa motu eya makambo ti eya makambo yo nyonso basala ondimaka na yo te kondima ndeke ko nini olingaka te basala yo na vie obiki oyo mpena so basali ngango nga na moto ya toyokana te donc nini nalingaka basala te na mokili donc koke koloba mabe ya mutu te. Merci beaucoup tokomi na suka mwa liloba moko na batutu baotala yo na mwa bambote tokende biso. Ouais ba mbote ya trop ya batutu bolingaka nga eh sœur na nga Blandine donc Blandine Lokose motema siki tostao ve na nga Blaise yebi ka na osepela iPhone ekoti eh yo donc ve na nga moko Pasco eh moto azala moto azala pembeni ya chou Chou de chou chouchou na hein Pasco ba mbote na yo ya trop eh vie na nga moko Prince na kati Etats-Unis pembeni ya Sarah ba mbote na yo ya trop hein ye moko ye moko lisusu hein Nayoki kombo moko obwaki wana wana mobala chouchou nani kombo moko to wana aza vie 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 ya chouchou na mobali na ye te vie kaka eh, ba, oh, toza na ba relation na biso bato tu bolingaka biso bambote na bino ya trop bato tu eza te question na tie bongo eza ye nde moto azoluka koloba bongo te ngai nayebi ke oye nkombo wana ye atangi eza ya mobali ya chouchou na yango ye atangi wana akosi ngai alobi ngai nayebi nango bongo mobali naza mobali nete eza makambo mais falo ndima bandaka eza makambo mwa numero ya telefone batutu ba euh, yo na bilobela olingi koboya makambo eh, bongo nde naboya te naoloba nde verité bozala mposa naloba verité plus 243 eh, plus 243 82 95 64 001 eh, limao na ngango wana plus 243 082 95 64 001 donc bave nanga bolanda bato bilobela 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 te balandaka mingango bilarigo mokuse ya talo merci beaucoup na bafidèle na biso nyonso tout merci beaucoup bolingaka biso partout esika boali tokokoba kaka tokosala mosala yeyo mwa bambote na mwa numero eh. pesaka mwa bambote mpo numero so opesi bambote ya trop bamasa na ngai bamasa na nga tobetaka na bino boulot moko ebe international eh, donc bamasa na nga bambote na bino yebisa bamasa no basabone ebele na canal fiti nayesa bango nini basabone bango ebele na canal fiti. Bamasa ya Sara, bolingaka Sara, bosabone ebele na site na biso Canal Futur News. Oza na YouTube, okoti kaka wana, obeti kaka Canal Futur News, ozwi mbala moko makambo tout, ozwi mbala moko banews ya sentiment, ya goût, ya ndiuka, ya makambo ya kati. Ozwi Ngobila Riko, mokosi ya tala, ozwi Maabeti Masengu, ozwi Nikozete Yanfu. Mpo biso tozosala tosala makambo yango mpe ekoma kitoko boye, bosouffrir kala mingi te. Merci Sara, nasebi koyamba yo. Bonne chance na yo, na encourage na mosala na yo. Pesa bato to okutana répétition wana mbote, yebisa tokutana mbala nsima. Merci beaucoup na bafanatike tout, merci tout na bato tout balingaka ngai. Alors tokokutana lisusu mpona kokoka bakoka kosala mosala. Ngai na bino tozalaka na rendez-vous, ngai na lisolo, bino bisika na mpe na nga John Lubile l'exceptionnel, apesi bango tebe. Merci beaucoup na Jean Bilongo, mo cameraman. Merci na Josué Fasele. Merci na bafanatike ya Poto, Paris, Londres, Bruxelles, ya Kino oyo mboka esika na kosala makambo, ya Ngola, Brazzaville, partout bisika bozali. Bato tu balingaka na kotanga bakombo te, boza ebele, ngai mpe nalingaka bino. Nous sommes au cœur avec vous. Merci beaucoup et portez-vous bien. Bye, ok, ciao. Balobi bana Paris, bana France, donc site ya sika ebimi mikolo oyo, Canal Futur News. Donc so bolingi botala Tania penepene ya Beti Masengo, donc bagros bisous, bolala na bino nyonso, bosela abonné. Donc Canal Futur News, bagros bisous quoi. Ouais, c'est bien moi, Éclipse solaire, mososo Yesu, le roi de fimbo, moto abinisa mokili. Nayobetela no lisolo ya site, meilleur site du moment oyo ekangi baaffaire na partout dans le monde. Balobi bolanda bongo Canal Future News, site oyo ezopesa bino banews oyo Nzambe asali oyo. Na attendant, affaire eleki kaka sikoyo na 12 h 12 h 30, bozwi yango déjà. Donc tozala branché, bosabonner massivement na site na bino ya sika, chaîne YouTube Canal Future News. C'est bien moi, Yeso, baanimateur. Soko osakani, fimbu fimbu chicote. Canal Future News eniati bango fi check.